Esprit tout c'est puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, lumbe lumbe. Kolona biso, apangola biso. Amen. Tobondeli. Tata ya mabota ebele elombe na vengeance mopanga na etumba pe elonga ya basantu ya baponami tozongiseli yo lokumu koleka pondimi kopesa biso ya ofele ngonga oyo ya ofele mois de juillet ba oyo bazali na bopito bazali kopema à l'heure ya bonbon mokolo akobima na hôpital akokamwa facture le bon père le bon Dieu kasi yo obateli biso banda tozalaki na mabumo ya bamama kino mokolo ya lelo toza na bomo pas de facture le bon Dieu otikeli biso kaka liberté ya moto na moto azala reconnaissant epai na yo yango bana vengeance baye epai na yo pour dire merci. Merci les saints Dieu grand créateur parce qu'aussi milaki biso mois de juin okomisi biso na suka ya mois de juin ondimi kofongola porte opesa biso mois ya juillet ba esprit na yo ba corps spirituel ba ange bazali reconnaissant mindule ezali kobeta bipai na bipai pour ta gloire baloyembo eza bipai na bipai pour ta gloire biso mpe tolobi tokozala reconnaissant na debi ya mwa oyo mpona kopesa yo ebele ya bamerci te tolobi na yo oyo akoka na yo azali te mitema na biso endimi otikala mokonzi mpe mobikisi na biso okamba biso na nguya na yo papa ya mabota ebele eza na ba oyo ntango ntongo ezali kotana abimi na ndako ya nganga akendaki koluka kisi nganga asengi ebele ya bato akonyokoma mokolo ya lelo kotambola mpona koluka akanga bato akozala konfondi kasi biso tolalaka na maboko na yo tolamokaka na se ya tolo na yo yango epesaka biso elikya ya kolala mpe ya kolamoka na pamboli ngonga oyo mpe natiki reunion ya molimo oyo na maboko na yo nayebi ke reunion oyo ezali faveur ozali kosala biso na ntongo ya lelo oyo nyonso akoyoka mpe akondima abika au nom de la foi au nom de la parole nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Comme d'habitude tolekela ye maboko. Amen. Amen. Tolobana cette fois, merci Seigneur Jésus-Christ. Tatoli. Merci Seigneur Jésus-Christ. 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 Amen. Amen. Tolobakana merci. Po elombe tata na biso ye moto asali ke ngai na yo tokuta na lisusu. Amen. Amen. Ezala mama ayebaka te soki mwana akolamuka totatonaka kaka mwana akolamuka to akolamuka te. Mama abetaka tolo papa abeti tolo ke mwana na ngai nokomona mwana azokundana na se ya ndoto milimo mabe bazotungisa ye na se ya ndoto papa esika azalaki na chambre ya kolala
azoye bataille lokote. Okoyoka mwana gangi abeti kri na butu. De baboti balamuki po batu na ye nini. Po makambo ezoleka na kati ya butu, mwana moyen, mwana kama utazomona, me papa mama, moyen ye bango. Exactly. De place wana. Mutuaza la mwana, mutuaza la papa, biso nyonso tozana intérêt. Okende ko bomba bomo ya biso na maboko ya Nzambe. Un bon père et une bonne mère. Azali oyo azali koyebisa mwana na ye nzela Nzambe. Soki bano boti ya basi pe mibali bayebi nzela ya Nzambe. Osali effort wa en dehors ya kosombela bango babilamba, ya kosombela bango ya kotangisa bango bakelasi. Mama osali pe effort ke mwana na yo ya mwasi ayeba Nzambe. Okomona kolela oyo bamama mosusu bazolela ke mwana azopesa pasi na kindumba yo kozala nango te. Parce que soki mutu akomi na niveau ya kobanga oyo akela ye esili. Amen. Amen. Soki bakonzi ya mokili bakomi na niveau ya kobanga Nzambe mokeli, mama boko nyoko malisusu te. Parce que mabe biso nyonso tokosala mabe ndenge tozala. Tokondeside peke tokoma bakoloni tokokoma. Amen. Amen. Tosala peke ndumba oyo bato basalaka na boulevard tokosala. Tobanda pe koyiba po escroquer bato tokosala pe nini tokoyiba. Toluka pe bakisi po bato batonda awa tokoluka. Mais soki toza kokoma na niveau wana te, o molimo na biso, banzoto na biso, eza kobanga molimo oyo etelema liboso na biso, oyo aza na nguya ya koloba oui to non na bomoi na biso. Amen. Amen. Nzambe atika na ye moto libre, me ayebisa moto wana ke na suka ya makambo nyonso okoleka na libaya ya nini yesambise epa na ngai. C'est très drôle, compliqué. C'est-à-dire même magicien oyo aboyi Nzambe, mama Régine, akoleka na libaya ya jugement ya Nzambe moke. Donc soki ezalaki ata ke bango ba magicien oleka na kiti ya liboso nalinga moto avansi moto mayolani makapa. Soki ezalaki bato basalela Satana nkolo aza na pouvoir likolo na bango te, ah peut-être malobi sala ndenge olingi me na suka okoya kokutana na ngai. Amen. Amen. Nazali kuankuraje yo atoke wapi oke wapi oke wapi bato nyonso balembi bapaster bapengwi bapotre bevêque bapengwi kopengwa te po baevêque basali nini bapengwi na liste ya bato bakokota liste ya badiakre mpe eza na kati. Bevêque mpe baza wapi Na kati. nzela oyo ya lola oyo nzela moko ndenge alobi bokoloba na ngai Seigneur Seigneur je leur dirai je ne vous connais pas. Alobi oh nasalaki miracle na kombo na yo, alobi nayebi yo te. Babeli babikaki, alobi nayebi yo te. Nga natondisaki stade de martyr lokola batunaki pa pasteur moko, pa pasteur yo makambi nasala na mboka oyo, alobi natondisa stade de martyr 3 fois. Amen. Amen. Soki ngai na koloba
mateya na teyaka ebongolisa bato mitema ata mibale. Po balobi esengo na lola soki moko abongoli motema nde esengo ya nkolo ebongo stade de Martyr ata etondi werape atondisa yango te ata pa pasteur otondisi ekosala nini. Biso batindaki biso te kotondisa ba stade de Martyr, batindi biso koganye ba âme, kobikisa milimo ya bato. Batindi biso basali te pour gagner beaucoup d'argent, mais pour sauver molimo wa mutu esala nini ebika. Batindi biso te mpona koluka mbongo na badimension nyonso te. Kolia na biso basali eza na maboko na ye moko, akolesa yo, akofutela bana nokla yo kaka sala mosala ye asali nini atindi yo. Amen. Amen. Lelo na bandi to partager na lombangu sima to sala prière. Tokotanga mokanda moko ya ngolu ya disciple to apôtre ya Jésus-Christ. Apesi bato oyo bakoya pli loin conseil moko ya kitoko koyeka. Conseil wana bato ebele ba néglige kango. Conseil wana bato ebele bakipaka yango te. Mais la conseil mo kitoko makasi. Amen. Amen. Tosali choix moko ya bien. Tala Marie na Marthe tango bazo sola na Yesu Kristo. Tango Marie alobi mokonzi ebisa, tango Marthe alobi mokonzi ebisa Marie aya na cuisine to lamba lamba noki po olia. Yoka réponse ya Yesu Kristo. Le Marthe comme tout ça matin. Marie a choisi la bonne part. Marie a poni par moko ya kitoko ya bien. Mandeko par ni koyoka liloba na ya Nzambe. Par nini kosambela. Soki okutana na Nzambe te, so okutana na molimo mosantu te, mwayo yeba valeur ya Nzambe eza te. Mwayo yeba monene ya Nzambe ndeko na ngai eza te. So okutana na Nzambe te. Est-ce que Yesu aboyo eke bato baliaka te? Yesu azotalisa Marthe tout simplement que linga na vi na yo ozala nano na Nzambe sima olia. Soki obandika na kolia ndenge tolamuki lelo bato mabe pe balamuki, n'est-ce pas? Yo na ngai pe bana Nzambe pe tosale ni tolamuki. Mais tango tokokoma na 12 heures bato nyonso te bakokoma. Yoka secret. Tango tokokoma na 18 heures bato nyonso te bakokoma. Tango tolongwe na juin tokota lelo na juillet na minuit bango nyonso te bakoti. So vandi otala ba télévision oko regretter oko bimisa mai na miso. Omona bazo sala ba annonce ya bandeko batiki biso mwasi kitoko mobali kitoko bazoloba suite ya une courte maladie. C'est boke kuna bokuti la typhoïde na malaria. Na yebisa bino ke typhoïde na malaria abomaka na ete. Sima ya typhoïde na malaria misala mabe evandi. Amen. Amen. Sima ya sida misala mabe sali ni evandi. Yo kato vandi bande komo bazo yebisa na levi ba américain bato ba créer le sida. Bon, tondi mana ba créer sida. OK? Bota la siko niveau ki ndoki ya mutu. To créer virus moko
epesa bato pasi na mokili. Botala mokili biso tozali. Yango zoyoka ndeko moko na kati ya loi ya Moïse azoloba boye. Je crois David, si l'Éternel ne bâtit pas la maison, c'est lui qui bâtit en vain. Maman oboti, oui oboti. Omemaki ze, oui yo memaki. Koboko la mwana koma moto. Et c'est une intervention dans ça. Amen. Baboti pe mosusu, bandeko, kanama na nzambe. Amen. Amen. Soki okaze pesa meli yo kanama na nani? Na nzambe. Mwana mwasi moko abengi ngai. Alobi tobota mi 7. Biso 7 bana basi. Na 7 biso tozali, biso 7 toza na poto. Papa na mama baza kuna na Congo. Biso 7 na poto awa tosalaka. Me ata moto moko abali te, ata moto moko aboti te. Alors, la nangaye. Mais papa na mama baboti bango, batangisi bango. Classe. Papa zale na ba moyen. Papa zale cadre monnaie. Atangisi bana nyonso classe. Asaleli bango ba démarche ba voyager bango nyonso. Basala ka pe, bango na kambo. Mais ata moko abalité, ata moko aboti te. Pe moko te kata bango lobai ke na vie na ngana ko bala te na ko bota te ngana ko zala mamelo ba boya likamba ki mamelo mais ki mamelo est imposé na kati ya bana bashi. Après na ko solo la soye sana lobi, c'est après des années tu y ko découvrir que papa na maman bazana misala ya mabe. Bango bato bakanga mabala na biso. Papa akomisa biso basi na ye ya mutu. Amen. Amen. Alobi papa tokutana na prophète moko ayebisi biso que papa na bino akanga bino na bakisi. Tolinga to funda prophète wana bakangai. Toboya. Toke prière esika mosusu tozu message toboyi. Alobi tozo boya pona nini? Tolobi comment papa na mama babomi biso te tanto za bana mike. Ne baya kokoma biso tanto comme ekolo. Bola. Papa na nga tangisi nga na sisi ba classe licencié. Papa wana fotelinga billet na za na poto. Comment il a bomanga? Donc, les ténèbres a des stratégies où bakoko avec yo, tu ne comprends pas que montazana bomanga ye. Na filature babenga ngo école ya caméléon. Bato yo basala ka banquette, bato na filature o balandela ka bato. Akoya batindi akoti pe na vengeance. Akomi pe moi na vengeance. Akomi pe pene ya papa Charles. Mais ténèbres tindi ye mission. Politique batindi ye mission. Ti opesi pe mutu wana confiance. Mais ayaki poachela yo poisson. C'est pourquoi Christ dit ton ennemi c'est les gens de ta maison. Yango na yepso que na moi de chier, pas de confiance à n'importe qui. Amen. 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 Moi sinanga na linga kayo. Uchemi logo tolia togolia na yo eno. Amen. Amen. Na linga kayo. Tongwe tani togo sambe. Na ke na zogi togo sala ni togo sambe. Mwasi na ndako libala azwa makangu kala. Soki outi musalo ye ayambi yo na courage po aveugler yo oyebe loko te. C'est-à-dire le ténèbre a des stratégies
tellement koyebate que ténèbres motazo bomayo. Dans la stratégie de ta politique, va salir la l'histoire. Va comprendre que Kabila comme il a sauvé le pouvoir depuis 2016. Le peuple a tombé, en disant qu'il faut leader de l'opposition. On a une époque à Coquetien, tant qu'on a la pongier. Non, ne bukang ilang Kabila wana, bukang kaya buyana yawa. Ye leader na biso nanda, oti na biso bana tuke kangaye, to yanaye. Donc ngapa pasteur no tinda yo kanga demo ya kangaye. Olie ngana kanga demo azo pundi sayo. N'est-ce pas? 2016, peuple Batomboki, dans septembre, bon qui va vivre. Le bien avoir fini l'histoire. N'a pouvoir. Bon, dans la stratégie, copie politique, n'a pas sango va venir à ce qui 5 ans. Bah 5 ans, non, parlez de la stratégie à diable enfin que chier au yose à la auto. Amen. Démon à cocayoté. Amen. Ngonga, mutwakela yango le Dieu grand créateur. Mikolo Isaiah ye. Jiye oyo ezape yana. Yaye. Bato faut pas bénéficier na ngonga izabiso. Amen. C'est pourquoi jiye oyo aza moi ya victoire pour na biso. Lelo colonie. Lundi. Lelo lundi. Lundi eza mokolo ya mai na secret spirituel ya vengeance. Or mai azali une grande force et une grande puissance. Amen. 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 Yo moni océan basakana naye. Ba armée ya mai océan ba fe ba lak na ba mbonge etele maliboso na li. Amen. Oya koya na ndenga mabe akuta na mbonge. Banguna ba koleka te. Amen. Le stratégie. Si vous n'avez pas de bons leaders, probablement c'est la cabine va secret ya ba leader sorcier pour souffrir. Amen. Amen. Sénéco oh na keba ba Jean-Paul bozelangai. Mais ngonge beti. Peuple. Bah toi comme on les la télévision, non attendons les prêtres catholiques et attendons la Sénéco, attendons. Ah! Ils sont déjà toyés qui oh la stratégie du diable. Parce que voyez besoin comment. Bah toi batambo la canatan. Voyez le con. Ce qu'il a préparé, quand on libéré, on a 12h juste. Au y a 12h05, on a libéré le sauté. On a l'équipe. Posez la temps, Voyez le con. C'est ça la stratégie pour voir. Il y a Kabila a utilisé qui Nathan Naye. Ceux qui ont senti le moment où ils ont se présenté, où il y a dans la position de faiblesse, appliquer la stratégie. Il y a besoin de leader de l'opposition, il y a wapi, leader des masses, il y a musique partout de gauche, à droite, il y a église. Il y a distraire bino, tant on est l'équipe, à zone il y a comme très fort. Ceux qui ont fait beaucoup en mouvement, améliorent l'eau qu'on a les bons. Attends-moi, le moka pour bomaye. Ceux qui ont beaucoup en nyoka, à zone on poso, oh, il y a l'écolo. Attends-moi, moi, c'est à bomaye. Et ça, quand vous m'amelez l'autre côté, on repousse à la tête. Na vie à bâtonnions, et ça n'a pas tant fort, n'a pas tant difficile. Même dans ça, n'a pas beaucoup de joie. Amen. Amen. Na 2006, vous avez maté à vengeance. Vengeance à terre, mon lit, mon beau canard science. Boka moyété. 2006, ben va outre intérieur à Zozon. Un certain jeudi, soy na bosonité. Na yem si bandeko. Na le dit, ah, soy na zale conseiller à Bemba. Belé n'a pas si pouvoir. Wana Bemba, Joseph Kabila, qui encore? Robert Roy, Zaidi. Wana tamba gego sala ba 1 plus 1 na bango. C'est quoi l'élection en 2006? Na le dit, ah, soy na zale conseiller à Bemba, belé n'a pas si pouvoir. Parce que mutu na mutu bazala ki wana zaina mukolo na ye. Ba mama bazala na yisi bango makambo ndenge ezokende.
et kotika la 2 personnes. Bemba na Joseph. Ok? Ba mususu wana kozala te. Pona zwa nyonso na vision. Robert wa kozwela kote. Na zwa nyonso na vision. Bit bakobunda bitumba bakoboma bato. Nyonso tozwi na vision. Bemba kokima nyonso na vision. Bakozikisa résidence na ye nyonso na lobi yango na vision. Et mokolo azo ya kiti na avion na aéroport aye makolo. Na yesi bandeko lelo eza mokolo na ye. Soki nazali conseiller na ye azwi pouvoir lelo. So raté mokolo ya lelo lobi eko mokolo ya Joseph Kabila. So raté lelo esili. Amen. Amen. Tala ato zuba kisi okomi nzambe aza final. Amen. Nzambe aza fin. Amen. Nganga kisi se trompaka. Amen. Nazotala na YouTube bakomi les 10 penalty les plus compliqués. Na bato abeta bal. Ezali na joueur moko babato benga ye magicien. C'est-à-dire arataka bite. Mokolo wana penalty bakitseli babenge magicien. Aye po abeta penalty, aye pe bango abeta glissé. Tango aye po abeta balle, pan abeta glissé. Ballon ke kamalem gardien zui. Journaliste a commenté à lobby magicien nguya na ye lelo esalini Esili. na commentaire. C'est-à-dire ba mystique nyonso ya mokili ezane bande lani Nasuka. le Dieu que tu as choisi yesuka na nyonso. Amen. Soki okangami na ye oyoki ta Apocalypse le dit réjouissez-vous vous qui habitez les cieux. Malheur à la terre car le diable est descendu animé d'une grande colère. Malheur à la terre. Pourquoi malheur à la terre? Parce que banazami batiki mabele na maboko ba sataniste. De kobemba ye à perdre beaucoup ici. Jeudi wana. Tant que vendredi, beaucoup j'ai baluké comme il y a Joseph. Alors, nkola tangu isaka mokili oyo na ngonga. Osana battant fort, osana battant faible. Alors, soki osana guide ya malamu te, okomona bato mosusu ozoyebisa yo alobi, papa ngai soki na loti ndoto malamu esalemaka te. Soki na loti ndoto mabe esalaka nini? Esalemaka. Donc makambo mabe soki amoni yango ekoyambango. Makambo malamu aye yambango ezalaki. C'est-à-dire bata na yo, bata o ya yo ya malamu yebi ko saisir yango te. Soki temps ya délivrance ya Congo ebeti un certain vendredi bo pika na temps wana. Bo telema na mokolo wana. Bo agir. Parce que quand Moussous a tabaza na 1 million de chars, les jours là il y a délivrance, Bachar on est dit le sans effet. Nkolo atambola kana ba ton espace il y a temps. C'est pourquoi ba pays développé ceux qui baso bundisa mboka moko. Botala tatangu ba français na ba américain ba ke bundisa Kadhafi. Ezate malamo baloba ke lelo lobi ba bundisi Kadhafi. Et ils ont temps. Ba radio izoloba, télévision izoloba. Ba bandi Kadhafi azaboye, Kadhafi faut boye. Il faut ba ozo temps ba sana koluka Kadhafi est spirituellement et physiquement. Ce qui va réussir à bloquer spirituellement, alors physiquement, bah y na pété basio. Baba nakawana. C'est pourquoi ce qui mokambi oyazo kamba yo azana misala ya mabe. Molili ya libota na yo ezana facilité ya kozwa yo. Parce que yebe azam zone moko na batuwana.
Mais ceux qui m'ont camé na yo, c'est et sauf. Bakoluka yo putu moi. Moi, yo et ça. Parce que partie spirituelle na yo, ils ont protégé na sainteté. Yankolo. Très capital, très important. Amen. Amen. De comme moi, c'est à lobby. To boy koyo ke la basali. Alors, qu'est-ce que Dieu a fait? Il y a moi, c'est à l'autre. En ce moment, papa n'a yé na butu, ni azoni manari. Wana kuna l'autre. Wana kuna moni, mama ne azoya na mzungu moko. Wana kuna wa. Oh. Oya bengi ondoto, oya bengi ondoto, oya bengi ondoto, oya bengi ondoto. Nzambe abandiko yako confirmer bangoke pasi ya kobota na kobala na bino ezali na bino moko musika te bandeko mutu anyokolaka mutu azalaka musika te. C'est pourquoi famille azali base ya liboso ya malheur na biso. Famille. Amen. Amen. Malheur ya liboso ya mboka Congo eza ba Congolais. Atako to pesa charge nyonso na ba Rwandais, mais na zoe sayo eza na maboko banani ya ba Congolais. Supposons ndeko Achille azali Rwandais. Ou bien azali Libanais. Sentir nyonso ba Congolais. Ba yebi peke oyo Libanais azokamba biso. So ba Congolais wana balobi yo za Libanais. Okamba biso ndeni to boyi yo. Batiki yeye moko. Na banzi ke likamusuzo solution musuzo ko pesa. Amen. Amen. Menatango oyo bato wana banture Libanais. Bato na bino. Baso di mabonyo kwa. Pe baso lo bakia za Libanais te. Amen. Malheur ya Congo ezali ya ba faux politiciens congolais. Mutakosa binote. Donc comme ya wana 2018 ba leader nyonso yo bozomo na opposition yo. Bakashi balamuka wana na banani wana. Bayebaki nyonso que FCC a besoin de battre pour voir ton triqué yango, ton pèse en intel, ton sala boye, bayebi. Quand tu bayebi, bayebi. Si ba sangisi ba notre triomphal, ba ke na Genève wana ba kabwani, bayebi. Soki bayebi te, et pèse à kamu boulou koleka. Est-ce que vous comprenez? Il peut s'accapar mon boulot. Zoki, papa Steve va au botate. Azana mwasina. Ok? Ake asolila mobali mosus apesi mbo boti sa mwasina. Aya boti si mwasina. Semeki ya papa Steve akangi mwasi ya ndeko na ye na mobali wana. Aya pesi papa Steve rapport. Papa Steve azani loko osabi. Ayebi makambo wana. Mais soki ayebi te, li bale ko sabe nini ekokufa. Vous comprenez? Donc ti ba ke Genève. Ba kabwani ko kamera kina Félix. O batika li ba yebi. Ba yebi. Debo mon quelque temps Moïse, Ghana a la position républicaine, et alternance. Il y a Moussa Van Ataye comme Marissus. Au moins, nous sommes montés pour dribbler le peuple congolais. Bango basana ba avantage na bango. Bako kabola ba poste. Tandis que ça lokuta. Tout ça na bango totala. Amen. Amen. Alors, boyoka conseil ya Jacques.
tangela biso mokanda Jacques po yebake monguna oyo asalaka moto mabe mama utaka mosika te okomona papa leki moko ya ndoki azobundisa bana ya yaya na ye osala bango noko moko osala bana nkasi na ye boy bokeluka malheur wapi te babrazavillois babengani bakongolais bazoviole complot ya awa Brazzaville akobeta te bakongolais arifule bango na lolenge wana baviole bana na lolenge wana soki eza complot na bandoki awa te oyoki ngai jamais ndoki ya libanda akota na famille na bino akanga aboma sans autorisation ya bandoki na bino na monde spirituel ya des disciplines na komango na livre na ngai po moto akufa na liwa ya ténèbres ezalaka accord ya deux familles soki famille ya papa baboyi famille ya mama baokoka te soki famille ya mama bacheka motu makasi babomi motu wana mikolo ya famille ya mama bakobanda kozwa baproblème ti baluka babomisa même soki bake chasse babomi nyama motu abomi nyama akozwa motu ya nyama akepesa batata na ye azwi lokolo akepesa banoko nyama azamu na motu na bato basalaka bo amen soki oke obomi motu ya bato nganga kisi ndoki sa accord ya bato wana okosufrir na nzoto ya motu wana oluka place akopesa okoma otambola nango olani ngai c'est pourquoi les sorciers bazali organisés na monde na bango nde bakota tina l'église eza na baya bango basali mosali sorcier mosali occultiste bazogere ba amwana l'aide ya monde ya ténèbres baza communication na famille tango bakangi moto moko basakrifie ye pasteur l'église aza na misala mabe aza na part mpo na grade na ye ya ténèbres na église na ye bamama kuna bapapa baza na grade mwana moko ya moke ya yawa na yambaki elobia moke boyi ya mwasi azalaki wana papa omonaki ntango tosola na yo aye kindoki evandi wana eleki stade martyre na monene azoyebisanga aza clair alobi baba mama nga moto nabomi papa na ye moto abomi koko na ye moto abomi awa tikali na maboko ya noko azoyebisanga lobi ke noko ndenge aza wana mobali na nga ya butu noko azobota te noko na ye ayaki na yebisingani aobota pe te ali noko obota te po kobota na ye toza nango kuna nalobi mama okotika te alobi moyen natika te kuna kamwana soki maloba azobita okanisa mokubwa alobi na okoka kotika te po baavantage naza nango kuna mwana 12 ans na tolo kolimisa aza na mabele te mais na monde ya ténèbres abota amelisaka na bomutu mabele eza te mabele amelisaka ya wapi otalaki ndoki so lali olamuki tonda ye amen mwana boy bakene na aseka akoki ete ti balembi batiki bake église moso balembi batiki bake église moso balembi batiki ngana yefsi lokola balembi batiki ngana oboma nga prière na sala ni ufa o finalité yango wana
Yo papa ko bomangaite, ko bomangaite. Ko bomangaite, malvite. Yo posa la ni noko oya. Donc soki noko wana kufi. Mona na komi fazer. Tamo koma fazer na balabala. Bato lebi be église ba benga na bato ba koma ba fazer. Kamona sisi bato boni. Ayi singa kutu bande kwa noko bazana poto. Ikolo nazo kende ko visiter bango po. Tozana kumo kwa kosala bango. Ndoki abo banga ba kilometre ya poto te. Amen. Amen. Nani ayebi soke okokoma lobi poza kitoko. Poza na mbo. Poza monene. Poza mwana ya gouverneur mobile. Nani ayebi soke. Kokoma na biso lobi eza na maboko wa Nzambe. Amen. Masha. Kokoma na biso lobi eza na maboko ya le roi des rois. Samelaka. Pesa vina yo na losambo. Kangama na liziba o ya vengeance. Mwana wa. Ya boye 12 ans nzoto ekangami. Amen. Na tunye mama. Na vino kobala pe. Alebi na kobala. Na lima mobali wana mawa. Tokobala po boma ye. O pesa ye. To yo posa no kobala eza pona nini. Moi. Claire yo suka na claire. Sala ya mabe. Amen. Amen. Bana ba cette fille yo ba ye ko comprendre. Papa na mama. Bola na ngai. Na yebisi bango tozo senga elebo. Le pasteur on a le bayi montimité on le montimité. Non tozo senga elebo. Tozo senga Nzambe na tamboi. Papa na bino na mama babela na moma moko. Poto yebake bazana misala ya nini? Ya mabe. To bondeli to tiki. Amen. Amen. Babengi. Papa okende kuna ba papa babengi balobi bazana besoin Mosala Nzambe moko oyo bana ni bayebi basala ni bango mibale. Siko na ndako basala bango mibale. Bandoki oyo bango mibale. Baboti bana baloki bana. Mena bo mutu batangisi bango na bo mutu bapesa bango bilamba wana stratégie occultisme. Na monde occultisme bayebisaka bango ba présenter bato ba matériel. Po babo mabatu ite kikuna likambo ezabo na monde occultisme. Amen. Amen. Au monde a été américain ba pays développé ba créer guerre beaucoup fi ba yena ba don ya ba capot nana la kana capot o acher so ya cher so ya ser so ya cher ba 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 créer ba guerre beaucoup fi persona ba yena ba tante na ba loso ba komo pesa bino. Mais bango bato bandoki oyo ba créer guerre. Amen. Amen. Un pays qui se respecte faut aboya ka ba don ya pamba pamba. Chine lelo don ni yo ko pesa Chine. Don ya ni. Ya ba matela o ya ba mbet. Po bango ba vanvo ki matela bazoke. Meto bazoke. Don ni yo États-Unis ya ko pesa Chine. Amen. Amen. Na yebisi bango na boke mena kenante babela na après babengi balobi bokutana esika moko tosola nabi po maladie ye grave bayoki vo ezoloba bozokufa botubela avant bokufa soki bozopola babengi mwana bango mona Allemagne komona Angel benga bandeko na bokutana Angela bengo ya France, ya Allemagne, ya wat baye na Allemagne.
papa le bibana bolimisanga tata na bino bolimisanga mama na bino oya liboso awa deja akomi na 60 ans oya suka deja azokene na 37 ans ndoki bakangi moto baleki na meno pause ndoki à cause de la confiance mon père ma mère kanga mana nzambe po nzambe alongisa ye na misala mabe ya papa na mama. Amen. Vous comprenez ngai? Amen. Ba malheur na biso evandi na ba famille. Na ba famille. Na ba famille zanke ndoki. Misala ya mabe. Et misala mabe ya ba famille esenga ba sacrifice ka ya bato na bango. Esika mosuste. Kozanga kobota na bino na kobala na bino ezali ngai na mama na bino. Bafongoli. Yaya liboso akoi. Boyoka ya suka so yepsana. Ali papa, na yoka ke bozolo ba mwaso bala tangai. Pour passer salini na ya ko bomba nata epa ya musali na nzambe. Makambo bayoki balobi tata wana na mama wana tiba bokufa tokosunga bango te na yebisa bino wake kotombo ke yaka tambuli kambo izali. C'est pourquoi mon la bato baselo bake ngai basali baso kabola ba famille akuta nana lumbe ba société so kuta nango mwando amboti mama moko na almana zaya ye mwana yebo sundola na église wana na Kishasa mwana mobile doki monene mama na papa na ndako bayoka na kati mwana koma mobile ya mama na ye na monde ya ténèbres nyoka pe au créer ba conflit tango secret ye ko bima mwana bimisi ba secret mama le bi jamais au revanda wa te zonga na Congo bakangi azonge na Congo biso bato bandola ndela mwana mobile lo sam si ye mutaboti okutana na makambo te. Amen. Okutana ngote bino bosayo ka kindoki wana na sam na yepsa kabino ke so mona kindoki za makasi te lukado yepsa pesa na no kindoki ata une semaine na yoka ndenge salaka ndengo kopupula ka yango opupule kwe yango peso ke c'est des occasions so des occasions botala eloko wana esenge na kasoye moto azana ngwa sur délivrance moto atika la libela na vie de prière soki te ezongi ekendo vanda wa kindoki akotaka moto tina makila akeseni na eloko bato bakendo zwa okisi soki magie blanche soki nini soki ezwa magie na moment de délivrance na magie c'est un démon batiaka na yo abimi mais kindoki akenda ovanda na le sang lokola sida donc pour alonga faut ba vide yo makila pour kindoki alonga si yo makila mo ba vide yo na mama yo ndelo il faut l'eau la kota traitement wana. Amen. Siko soit kindoki vanda kana makila ale bozui premier ministre moko ndoki ya ye na makila na misapio ya simba kabiki po asine kindoki siko awasinele bino ni tiele egojele bonyokola kindoki bien aimé soki okoli ba baby siyote pesaka ye merci na Kinshasa yo bazo baby sabana. Vraiment, bozeka kabisa bauta babota mana mboka biso bien na mboka eza moke so baby seka moto bazo ye
Pena mboka ba yeke famille wana kindoki. Famille wana ba yepsi bank kokoma wana te. Kokoma wana te. Bon awa na capital kindoki koma multicolore. Bon bana kin pe kolata bien basap moto boyeba kati ya kindoki awa. Exactly. Bana ba oke classe moko tale bele aba ma maîtresse ndo promoteur ndo voisin ya mwana ndo oyo ndo kindoki twa. Na gisa so yo bokoli mwana azute tonda le roi des rois. Amen. Soa ka bana priya ka pona bango. Ata na poto kindoki visa. Ok tika mwana na crèche batiko mamikaye. Yoke na msara mwana na crèche bapesi. Bato bazobota na poto na phénomène moko bazolo basoki autis. Bana babota ma mwana botami akomi kizengi. Abotami akomi kizengi. Misala mabe. Tosi manzambe. Kana la sona conseil wana na sisi. Olo sambo eza mabe, papa pasteur ba oluka mbongo. Mbongo nini na oluka? Chaque 4 papa na 13. Mbongo nini? Amen. Amen. Deko yamba bomoy. Muto akabola yo na nzela nzambe te. Amen. So muto akomo kabola surtout na nzelo ya vengeance. Mama moko abenga na mbutu. Alobi papa, evangeliste moto yeba na ya yeko tala ngai. Azo yebsanga olanda ka papa Charles wana te. Na yebse ndoki. Azana nini na kindo. Azo luka aloka yo. Monique, moto vengeance, imaginez-vous un évangéliste, il paraît ce qui est de Dieu, ce qui est de Dieu. Aïe kakakutia sur la vidéo, kolanda yete. Moi na moi je parle ngana kolanda ka ye. Amen. Pour mater na ye, ils ont révolté ngai. Ils ont la mon esprit na ngai. Nazo yeba mingi. Osusu abengi lobi papa. Prière moko bosala ki mokolo boy. Na lala kana prière wana na lamuka kana ni na prière. Yesu asekwi bazoloba boloba teke asekwi. Est-ce que simbaki? Musalo ya vengeance eza ya ngati. Na kana peteke na kote ya kana vinanga. Na vinanga na bandoli ngani football. Le colo ya ba no beta football ki tok so ina beti tir cardio ko ya mangote. Kizite na nzoto ya robota. Na ndo lingani ki journalisme. Na bando lingani ko za la président de la République. Na bando ya ba poste mo ba vedette. Vinanga kazana biloko misato. Amen. Amen. Kolo koko na biso alobi yo wana nga mwana moke alobi ko zala musali na nzana nazo benga nga bana benga nga sango tina okola Michel Abbé bana benga nga bongo kolo alobi yo bongi na service na ngai pour un Congo tout puissant siko yo mutu sans discernement atoza na bakis kindoki nyonso ya mokili ona keko bondisa vengeance. Bandeko vraiment ozo ya kokufa te. C'est kokufa. Amen. C'est kokufa. Tala soki bazima te ya vengeance. Baksa yango na 3e partie ya Bible. Bokokuta ke ezana bisika toleki ba Moïse. Bokokuta ngo. Notre temps est tellement compliqué. Très difficile, même l'apôtre à Christ va m'annoter. Et boyoka ite bazote ya Pierre aya zote ya batalebi Herode wa boyoka ngo. Bazote na bango roi bisote biso kamere. André. Bongote. Pona ni po bazabato. Il faut bateyama. Il faut babongwana. Si bakoti babongwani mboke salini et bongwani. Mais bon, flatter bango, t'es dissous. Il y a un conseil à Jacques. Pasteur Jacques a le ligne. À vous maintenant qui dites aujourd'hui. Pendant
Tala binoba oyo bolobaka. Demain nous irons dans telle ville. Lobi toko kende Lubumbashi toko kende Katanga. Lobi toko sala plan boy. Lobi toko planifier boy. Élection ko ya toko cha un tel boyoka. Nous y passerons une année. Toko kende kuna toko sala mbula moko. Nous trafiquerons et nous gagnerons. Toko sala commerce toko gagner. Vous qui ne savez pas ce qui arrivera demain. Merci papa. Fandana. Bon si ma projet. Bon si ma position nyons. Mais ma caméra à lobby voyez bien. Année oyo babomi Kadhafi. Tango Suzana Motuna yete. Année oyo Zaire kweya. Tango Mobutu Satanda na mote. Ina espoir ya basoda zalaki na bango. Ya minene. Atali bakadogo mikeme kuse. Alebi o desper kosakana na bango. Mitamo izalaki esali nini? Esili. Bino bato bozokana. Omona te obongisi peke na oke nasale no mobutu. Oke pelo bamwesali mitosi minzelozo. Moyaki n'espoir nyonso. Amen. Esali mite. Mutu abengi yo ayepsi o lobi ya koza nyongo na yo ya $1000. Ochepe espoir. Oke okomi boy basepsi oke asi abimaki. Mais abenga abimi mo bete ba kalki nyon ndenge na ozo yango desana boy. Amen. Amen. Ndeko moko mwana akufi. Tokuta na ye na Kimpwanza ya soda. Achepe memokolo mwana ko bimalo makamnyonso tout. Ake na jo mo mbongo na ba. Ndeko ne moko na poto pe alakaki. Koto pe na basoda balaki. Ake ne bank connection zate. Koto ba nyonso ba yebike ko réseau bima mokoloni. Connexion zate azwa mbongo te. Oyo alakaki lobi nazo chela yo mbongo na tambo. Abe nga yekuna akoti répondeur. Mukolo wana eloko elekite. Bato baye matanga ya kozonga bazongi ya kozela tozela ngo bazosala ni bazoze. Kolo bate. Soki oza na yete, soki obondeli yete. Kendenge nazo kende boy na osala ka alele. Bato amoki, basa bato ko décevoir bato. C'est pourquoi nous repère ce conseil. Amen. Amen. Soki ozui $20,000. Opesi papa Steve. Opesi papa Charles. Opesi mama Tete, mama Yolanda. Zombongo wana. Kende pesango esika boy. Azui mbongo ake apesi. Tango bozonga, zo ata $500 encouragé. Oyo kingai. Salami. Encouragé. Mwana mobali chauffeur ya balibane, azolaka ba carton mbongo, ba pesi ake kuna salaire $50. Amona ka ba carton ekoti ya koti na paponi ba keke, zo kende tika kuna tiki na oyo ba che ayeba ateke mbongo. Asala ka banda so bani to wana course ya kosila 21h. Fin du mois $50. Mais yé mutazo sala ba transport ya ba bongo ebele. Mukolo wana de komoko pe asala ka kuna bo ba kanga ba kanto wana. Yé salaire pe 80,000. Abengi chauffeur alibi yakawa. Yoba kanto me makawana ezalaka. Wa menkruma. Mbongo. Ebike toko nginda ndenge tusalia. Toujours sali la bateau musala mais nous souffrons. Tout est à la babola. Mbongo wana cette fois-ci toujours détourné. Chauffeur à côté, baye batepe. Oyo batie koti a signalé chauffeur yango. Baye na confiance ndenge ezalaka chauffeur oyo kendo tikesika. De ko wana koto atika le bien na nzoka nzoto bien te fonazo. Ya bi chauffeur azimbo abaluki bakutani bazimbo na bakei moto ka bakei tika quelque part bakei porter disparu. Ponani
Faut besoin de cola. Oui, mais oui. Les autres circonstances gravantes sont atténuantes. Atténuantes. Bozozo mbongo na mboka na biso. Bino bokoma ba patron bonyokola ka biso. 50. Mais ngai moto nazo sala nango ba tour de gauche à droite. C'est pourquoi na yebisa bino. Taka nzamba ko sunga moto a vu $100,000. Mais moto boy ko pesa nzambe. So yebisi moto wana pesa nzambe akopesa ye $200 sur 100,000. Mais ça kuta na makangu akosomela makangu lopa. Donc on a moto nzamba ko frapper na ba problème timbongo wana sala ni. Mais quand on a un problème, on localise ce cours et pas en Zambé, pour ma carte, on a bénéficié à qui n'y dans la moquille. Amen. Amen. Bande gobaki. Bali bani baluki. Babeng ba policier. Bakota. Policier na nzala na yeso ake kanga kutu bato yako yako zo. Tamba kukuta na kuna moshe kinya. Tala 60. Policier a suivi moi $50,000. Aya ko yem sabira ka sa isika boy. Akoya bazate. Bogelu ka bangona banganga kisi. Bango basi nganga kisi abete. Nganga kisi amoni. Akobenga bangona ante. Baza place boy déjà baza na chela place boy. Nganga kisi a suivi transport. Dia imoko na chela Abebina mona kipino. Et ça ndengeni no nganga calmez-vous 100,000 la yo wapi yango de ko di amona ka ba biye wanati amoni yango nganga ko ya lobi basana kisha ko leka ho yangai basi ba traverser océan basana ngambo Angola boma bango boma bango pour passer. Amen. Amen. Soki osana moto asala ka yo malamu c'est belé na moto wana yo pesala ye malamu so sana passer escroka ka yo te contribuer na musala na ye potozana ba pasteur na ba prophète apesi yo prophétie mvute yo ti abimisio $50,000 moko bengi prophète ayebise to mata mangenge ndepo na kana yo ti daga mili ya pamba Dozoki mangeni mama pia 1000 prophète auto sala ka 2 jours prophète azala ndako na 2 jours mama benga prophète ayami mama papa leki ndenge ni ngola lobini alobi kana ye leki makasi ezo senga $1,000. Kana ye leki makasi ezo senga $1,000. Amen. Biso bato senga kabino te bomone la kabiso kasi ye wana bomone la ye. Bomone la ye. Kola pa mulabi. Amen. Kolo bate ke lobi na kokoma. Lobi na kokoma. Tala bata minene kula ba King Kester. Ba papa wen. Ba madilu. Batika ba faratiki na bangona na basi. Pona ni baliwaya briskema. Tangu marimi sama akufi na pesi message. Alimi kolezo atozole la musicien moko ya monene ya mokili. Eza na YouTube. Nikoleleki papa wembaki. Amen. Nani wa s'attendre nango. Maître ya souffle de vie ya mutu azali. Makomi lobi ke riche moko avandaki a planifié lobi mbongo na kochabo lobi bilange koza lobi moi j'abimeli bisoba ya moya riche ozo sala ba plan lobi nana eche ko koma lobi ozo kufa leluna. Amen. Amen. Makomi lobi malheur aux riches. Baboya nzambe pona kocha motema na bozui na bango. Maman, papa bozui c'est rien. Et ça la monsieur a voyagé à Amérique.
amoni yango lokola suka ya vie. Bao bakufa ina ba immeuble ba Pentagone, so Pentagone wana. Bazatame mokolo wana ke Pentagone akokata na moto. Bozwi nyonso bobwakeleka Ben Laden. Ben Laden. Ben Laden akokota Amerika koma ba sans corps ya bandoki Amerika. Ne pourquoi na George Bush. Sans corps ya George Bush. Ba complice. Ba sacrifice. Oyoki ba ta politi ba montaka biloko. Ba pesi bino ngo eke na B. Bino nyonso boke na B, zoke loko etikala na A. Ben Laden, Ben Laden, Ben Laden, Ben Laden ye mon côté. Na ba George Bush. Looking at mama. Na yepso wake. Soki likambo wana. Mama moko aboti mwana. Bazana mwana moko. Mobali akoti na monde ya ténèbres, mobali abomi mwana. Mama kolela. Ba calmer mama. Mama lobi foto ke tambola. Bake ko tambola. Bake mona mobali. Mama wana zonga biso na ndako mobali ti. Atikala na ndako na ba immeuble. Mama ki. Mama salini. Mais soki maman est complice. Ata azolela ya lokuta. Okomone asongi, okomone babandolia, okomone babando sepena. Attention na mokili. Ton ennemi c'est les gens de ta maison. Bondela na mutu nyonso. Bondela na ye. Et ça est maintenant au nom de Jésus-Christ nakati. Amen. Oya ko saloma be oyebiete. De comment on va faire le pasteur n'engote ya boy. Keba na mwasi. Muta politique. Keba na mwasi na yo. Ayeb singa na téléphone. Keba na mwasi, keba na ba proche. Yoki makamba lobi. Abi keba na mwasi, keba na ba proche. C'est-à-dire mon bata politique. C'est pas lui qui utiliser montre. Bako luka proche na yo. Bako luka mwasi na yo. Mwasi alo koso. Abo mayo patika na lopam. Lopam c'est quoi? Yo po okufa lopam patika liti. Ok, bon maman bali yo ya yo bazobe ko mama Nicolas Yannick. Bino bako sacrifier bino te. Amen. Ma Charlotte. Ok? Bako sacrifier mwana ya vengeance te. Amen. Ata basali bakisi. Ata kindoki ya famille ezo se. Ngamo kam na bino na boyi. Amen. Ba demande na bango ekoleka te. Amen. Ekokota te. Amen. Ekosalema pe te. Amen. Kola vengeance aboyi. Amen. Posiko biso makila to melaka te. Makila na bopesa na. Tika moto na nkolo ezinga yo. Ezinga nyonso. Oya kolukaliwa na yo yake yi. Amen. Oluka malere na yo. Malere ekotombele ye. Amen. Oya akota na vi na yo. Acha loboko na vi na yo. Jiye oyo loboko ne wana. Ezozwa ba problème. Amen. Ezoka oka. Ezokatana. Amen. Na mwa ya jiye. Amen. Oyo kingai. Amen. Telemato sala prière. Kola teleminde na nkembo. Hikela momiso mefukama. Masia nangaza na bomo. Aina linga na tina lingi. Atama ile tumama. Oya lobinde yango. Eko salema ponanga. Mosungi nangaza liko sala. Nabanga ninyo. Oh, kola teleminde na nkembo. Ikela momiso nefuka. Masia nangaza na bomo. Daina ninga na tina ningi. Atama bele fungwa mimbi. Paina telemi na banga te. Oya siminga sana kasi. Kombo na ye Yesu Kristo. Atamokile boyi kondima. Oya lobinde yango.
Eko salema ponanga Mosungi nanga zali Kosala nabanga ninyo Kobange lokote Amen. Oya yo azaya kotelema Amen. Ata mokili baboyi kondima Ata famille boyi kondima Ata mabota baboyi kondima Oye lombe alobi ekotika la bomba Amen. Bola loboko mobali likolo Loba elombe na vengeance Elombe na vengeance. Loba kumba mana bomo inangai Kumba mana bomo. Etola mana bomo inangai Etola mana bomo. Pambola mana bomo inangai Pambola mana bomo. Sanjola mana bomo inangai Sanjola mana bomo. Imonisa mana bomo inangai Imonisa mana bomo. Incomparable Père Incomparable Père. Oya kokana yo azalite Oya kokana yo azalite. Namoni peyete Namoni peye. Ezala na libota nangai Ezala na mboka nangai Ezala mokili mobimba Ezala mokili. Elombe na moto Elombe na moto. Oleki bango Oleki bango. Oleki bakisi na bango Oleki bakisi na Oleki bokonzi na bango Oleki bokonzi na Oleki maloba na bango Oleki maloba na bango. Oleki bondoki na bango Oleki bondoki na bango. Elombe na vengeance Elombe na vengeance. Mokonzi ya ngolu Mokonzi ya ngolu. Na yebai na yo Na yebai na yo. Yo oyo Yo oyo. Obatelinga na mois de juin Obatelinga na mois de juin. Ondimi kofongola porte Ondimi kofongola porte. Opesinga gratuitement Opesinga gratuitement. Mois ya juillet Mois ya juillet. Na ndimi yango Na ndimi yango. Na boyi kokota yango ngai moko Na boyi kokota yango ngai moko. Na kota yango elongo na yo Na kota yango elongo na bilaka na yo elongo na bilaka elongo na misala na yo elongo na misala na yo. présence na yo Présence na ya ba armée na yo ya ba armée ya maloba na yo ya maloba na ya yo bosantu na yo ya bosantu ya mapinga na yo ya mapinga na ya yo miracle na yo ya miracle ya ba mystique na yo ya mystique na yo. ekota na ngai Ekota na na ngai. libota na ngai Na libota na na mboka na ngai na mboka na mwa ya chie na mwa ya chie na mwa ya chie na mwa ya chie yo mwa ya chie yo mwa ya chie yo mwa ya chie yo mwa ya chie na pesi yo na pesi na maboko ya elombe na maboko ya elombe. Esprit Saint grand créateur Esprit Saint grand créateur. na babutu na yo Na babutu na na yo. bamoyi na yo Na bamoyi na na yo. bangonga na yo Na bangonga na yo. esimbama Esimbama. na kati ya mokano Na kati ya mokano. ya Esprit Saint grand créateur Esprit Saint créateur. nguya na nzambe Buya na Nzambe. loboko ya elombe Loboko ya elombe. ngolu ya yesu kristo Ngolu ya Yesu Kristo. esinga yo Esinga yo. ebomba yo Ebomba yo. etambwisa yo Etambwisa yo mwa ya chie Yo mwa ya chie. oza mwa ya victoire Oza mwa ya victoire. na ngambo na ngai Na ngambo na. oza mwa ya complication Oza mwa ya na complication. kan ya banguna Na ka ya na banguna. kan ya molili Na ka ya molili. na kan ya basorcier Na ka ya baso. oza mwa ya complication Oza mwa ya complication. mwa ya échec Mwa ya échec. mwa ya accident Mwa ya accident. mwa ya malheur Mwa ya malheur. mwa ya prison Mwa ya prison. na kan ya banguna Na ka ya banguna. na kan ya banguna Na ka ya banguna. epée ya vengeance Epée ya et vengeance. ya péché banguna Et ya péché na banguna. mwa ya chie oyo Na mwa ya chie. contrat nyonso Kontra nyonso. ya kala Ya kala. ya ténèbre Ya ténèbre. oyo esalema na bomoi na ngai Oyo esalema na bomoi na na ngai. nzela ya kindoki Na nzela ya kindoki. ya famille ya papa Ya famille ya ya papa. famille ya mama Ya famille ya na mama. nzela ya kindoki Na nzela ya kindoki. ya politike ya mboka oyo Ya politique ya mboka. bakontra wana Ba kontra wana. na le premier ya lelo Na le premier ya lelo. na ntere yango Na ntere yango. na ntere yango Na ntere yango. etiola Ejola. ezinda Ezinda. na kombo na yesu Na kombo na na Yesu. kombo na yesu Na kombo na Yesu. yo maladi Yo maladie. zika Zika. yo esprit de mort Yo esprit de mort. zika Zika. yo kindoki Yo kindoki. zika Zika. nakoti na mwa ya juillet Koti na mwa ya chie. au nom de la parole Au nom de la au parole. nom de la volonté Au nom de la au volonté. nom de Jésus-Christ Au nom de Jésus. au nom de la foi Au nom de la au foi. nom de l'Esprit Saint Au nom de l'Esprit Saint. grand créateur Grand créateur. grand créateur Grand créateur. na mwa ya juillet oyo Na mwa ya chie. bomoi na ngai Bomoi na ya ngai. libota na Na ngai libota na ngai. ya mboka na ngai Ya mboka na ngai. ezala mokano
na yo. Esprit Saint grand créateur. Esprit haut de vie. Au Kambanga. Armée à la fleuve. Il y a ba océan. Il y a Esprit Saint grand créateur. Esinga ngai. Esinga libota na ngai. Esinga mboka na ngai. Ebundela ngai. Ebundela libota na ngai. Ebundela mboka na ngai. Au nom de la foi. Au nom de la parole. Dans le premier juillet, Gaïna Longi. Au nom de l'Esprit Saint. Victoire de ma vie. Au nom de l'Esprit Saint. Dans les premiers, alléluia. À côté moi, il y a juillet. Dans l'esprit. Dans armée. Il y a victoire. Il y a guérison. Il y a délivrance. Il y a lumière. Il y a bénédiction. Il y a parole. Au nom de la foi. Au nom de la parole. Au nom de la foi. Au nom de la parole. E kode padre lisusu te. Ekozala lisusu te. Volonté ya ténèbres. Ya famille ya papa. Ya famille ya mama. Ekozala lisusu te. Volonté ya ténèbres. Ya quartier. Ya avenue. To ya bondoki. Ya validé ya mokili. Au nom de la foi. Na foi ya chier oyo. Yesu Kristo mokonzi. Ya bomo inanga. Ya libota nanga. Ba armée nyonso. Ya loi ya Moïse. Ya grâce ya Jésus-Christ. Ya vengeance ya batu puissant. Esangana. Ebundela ngai. Ebundela boka nanga. Moment présent nanga. Na avenir nanga. Moment présent libota nanga. Avenir ya libota nanga. Moment présent ya boka nanga. Avenir ya boka nanga. Na maboko na yo. Le grand créateur. Ya boka Congo. Au nom de la foi. Bandaku nyonso. Ba instrument nyonso. Ya monde ya ténèbres. Oba memaka malheur. Ya libota na ngai. Na bomo inangai. Na boka na ngai. Armée ya ba fleuve. Visiter bango. Écoutez la bango. La mar. Visiter la bango et la mar. La bango va me la mar. Va échouer. La moi ya chier o. Na ko échouer te. Na ko échec te. Au nom de l'esprit victoire. Au nom de l'esprit parole. Au nom de la foi. Gaïna Longi. Ba complot nyonso. Oyo ba komonte. Oyo bazomonte. Contre ngai. Contre Congo. Ba complot wana. Ekufa. Esika. Ekufa. Esika. Ekufa. Esika. Loba eloko nyonso. Obalatisa ngai. Eza ya ténèbres. Au nom de la parole. Au nom du Saint-Esprit. Au nom de la grâce. Eloko wana. Esika. Ekufa. Elimwa. Au nom de Jésus. Au nom de qui? Au nom de Jésus. Au nom de qui? Au nom de Jésus. Au nom de qui? Au nom de Jésus. La libre au nom de qui? Au nom de Jésus. La libre au nom de qui? Au nom de Jésus. La libre au nom de qui? Au nom de Jésus. Au nom de qui? Au nom de Jésus. Libre au nom de qui? Au nom de Jésus. Échoué au nom de qui? Au nom de Jésus. Au nom de qui? Au nom de Jésus. Échoué au nom de qui? Au nom de Jésus. Maladie échoué au nom de qui? Au nom de Jésus. Échoué au nom de qui? Au nom de Jésus. Échoué au nom de qui? Au nom de Jésus. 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 Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Écoutez-la, au nom de qui? Au nom de Jésus. Changement est là, au nom de qui? Au nom de Jésus. Délivrance est celle-là, au nom de qui? Au nom de Jésus. Au nom de qui? Au nom de Jésus.
Jésus. Dans le nom de qui? Au nom de Jésus. Langa na miso ya bonzambe de okoyeba ngana zali nani talanga na miso ya bonzambe de okoyeba ngana zali nani asolo talanga mala na miso ya bonzambe de okoyeba ngana zali nani talanga ya molimo lisusu talanga na miso solo na miso ya molimo koyeba ngana zali nani ya solo talanga malamu na miso ya molimo koyeba ngana zali nani talanga na miso ya molimo koyeba ngana zali nani solo basinginga bemingi banekolipeka kasi lobi boko kama nasambelaka nani talanga ata bakoseli obata basoto bayoka te kobiba lobi bakokama yo betele maboko talanga betele maboko esapaye na yo elobi yazala na yo irake na ye nata yo no de talanga oh banyokolinga pe oh batolinga pe mingi elobi boko kama sebazali nani talanga miracle ezosala ke lobi bakokama yo dekonanga talanga kobanga te bituka bazosala yo kobanga te lokuta bazoloba na kombo na yo kobanga yango te oh talanga yesu oyo aza kati na yo te miracle ya bomoi na yo gloire au seigneur bokoyeba elobi bokokama charla zali nani ozobeta maboko te betela ye betela mokeli na yo asololo biboko yeba mpona sambelaka nani biboko yeba tombola maboko likolo mosali na nzambe Steve apambola yo opambolami apambola yo lisusu biso tozalaka te bapaster hypocrite ozoyebisa moto opambola ye na motema ozolinga te te nazopambola yo de tout mon cœur miracle na nkolo elanda yo ekotakota yo tina mikuwa tina bavene ekende kotumba mikrobe ya ténèbre wana deko nkolo alobi na yebisa yo kobanga lisusu eloko te kobanga mpe bitumba te kobanga mpe makoseli ya bato te biloko bato inventaka kobanga yango te kangama na elombe tika mosali ya nzambe ya pambola bino kati na maboko na yo naye komibomba sembola loboko na yo na bomoi nanga kati na maboko na yo naye komibomba sembola loboko na yo na bomoi nanga okolo Yesu Yesu yonkolo nanga akobanga lisusu te
mikakatano Nzambe ayebinga nyonso akosunga okolo Yesu Yesu yakoranga nakubana lisusuke mikakatano Nzambe ayebinga nyonso akosunga Tika Nzambe na nguya amonisa nguya na ye lelo ya mwa de juillet. Amen. Tika Nzambe ya tambusa ba oya ye ale kalibusa banzela ya yo ya bana na libota na atambusa bino. Amen. Tika Nzambe sana bakokia kubundela bino banguna abundela bino. Amen. Tika Nzambe sana bakokia ko parler na badanse a épargner. Amen. Tika Nzambe sana bakokia ko sala ko na propriété bana bino sepela asala ya. Amen. Oya ko lukabino na ko na moto etuta na ye. Amen. Oko lukabino na moyo lupanga na moyo etuta na ye. Oko lukabino tangu bolali anje na kamba batuta tu akutana na ye. Amen. Kabolamu na Nzambe ezanga suka etambula na ngana yo na mabota na biso kopanda lelo kopela na libela tolobi trois fois merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur. Bana koleta maboko pambola moya jie, bana pambola moya jie. Loba maloba. Loba maloba kitoko. Pambola moya jie. Pambola moya jie. Loba moya jie pambola. Loba. Bana na kato pambola. Pambola bana na yo. Pambola sante na yo. Loba sante na ngai. Pambola mi. Bana na ngai. Pambola mi. Bana vacanze. Pambola mi. Bana vacanze. Pambola mi. Basovena la vacanze. Pambola mi. Mwadeshie ya kitoko pona bino. Mwadeshie ya keko pona bino. Mwadeshie ya keko pona bino. Letele maboko bila pambola ye. Pambola sante na yo. Pambola. Pambola bana na yo. Pambola mwasi na yo. Pambola mobali na yo. Pambola boka na yo. Merci. Parce que nous Sengo na esengo kunana lola. Sengo na esengo kunana lola. Pajelu bako yevela nkulu. Esengo na esengo, alléluia. Esengo elata yo. Amen. Moi de chiez à la moi yesengo. Amen. Oya kolando na ndenga mabe na sola kayoke histoire ya mabe kotika bana vina yi. Amen. Moi de chier oyo eza moi batika yo. Amen. O témoigner elombe oyo. Amen. Lokumo na lokumo konana lola.
lokumu na lokumu awana se bajelu bakoye milakulu lokumu na lokumu haleluya amen lokumu na lokumu hakuna nalola lokumu na lokumu hakuna nalola bajelu bakoye milakulu lokumu na lokumu haleluya yoka solo lobiko na lobiko awana Kongo lobiko na lobiko awana Kongo bana vengeance bakoye mbelankolo esengo na esengo haleluya toyemba esengo na esengo kuna nalola esengo na esengo akuna nalola bajelu bakoye mbelankolo esengo na esengo haleluya solo mabina na mabina akuna nalola mabina na mabina akuna nalola bajelu bakomile lankolo mabina na mabina haleluya otoyeba mabina kuna nalola eza mwaye esengo pona yo okozeshekte bakoyimbila nkulu mabina na mabina haleluya pambolama eza mwa ya esengo mpona yo mwa ya histoire mwa ya vengeance oyo elombe azali kovange yo butu na moi na yo esimami na maboko na ye maloba ya basali ye nde akokisaka yango nyonso oyoki awelata nzoto na moko ilanga na ye esakompli mois ya juillet okeseni na mois de juin mois ya juillet okeseni na mois ya janvier lisolo ya kitoko ekoti na bomoi ya bien aimé lisolo ya guérison lisolo ya délivrance lisolo ya vie de prière il y a persévérance il y a courage il y a parole au nom de la foi amen amen gloire au Seigneur merci de mon Père amen novembre amen Losuki wana lobi okopema me okobondela na ndako mercredi na tongo tozali awa jeudi na tongo tozali awa vendredi na tongo tozali awa dimanche de clôturer soulèvement populaire amen amen tozali na kocontribuer mpona lisolo ya maison spirituelle bandeko nyonso bazolanda biso partout na volonté na yo na mingi na yo oyo kozwa contribuer mpona maison spirituelle batonga mangomba batonga bandako ndenge na ndenge tolingi komema ndako moko ya sika na mboka na biso etikala histoire ndako wana tobengi yango maison spirituelle maison ya orientation ya ba nouvelle discipline oyo ekopesa bwanya mayele na Congo ya lobi otozobenga Congo tout puissant bokita bomata tozali kokende na kobima na oyo babengi Congo faible otokota na Congo tout puissant kambo wana nkolo azali kokokisa yango amen amen nkolo apambola bino mpona lelo tosuki wana amen pambola bandeko na yo de gauche à droite soki oza lisolo to rendez-vous na biso ya prière otikali mercredi na toka ekozala na église
Armée à justice. Et si Ekiti. Yo. Ahmed Refrain. Namakambo.